avec les autres encourages au loubert. Karim Okondi, en TikTok, osez l'autre côté, on peut s'incliner, pas na biso na ba merveille, na ba marie, yo, avec les. Batana nyo nyo sotanga ba kombo kendo sa ba nga na pesio mal balo ba ba imbécile lo ba Karine bi imbécile non na bi no bato yo bi na s'incliner na ba na TikTok pour ton information aveugle c'est normal yo au monde raté soko ba ndeko monde ngomo na challenge on a kangi TikTok nga na Chantal Bula mais bi lo ba aveugle ozo mona na ote chozo yo ka vozo ba teke ya voix na nga mukolo ko mona mi se ko fungwa mayo. Pour comprendre que mouton dans le bac au s'incliner, au contraire, comme moi, on a tenu dans le bac au s'incliner. Il y a un signe à rouler à mouton, soit à un TikTok, à un bas, s'occuper, bas, Menina Maria Tumbava Desha Avorobo. Vadesha Avorobo. Menina Maria Tumba Vadesha Avorobo. Vadesha Avorobo. Menina Maria Tumba Vadesha Avorobo. Vadesha. Vadesha avorobo. Bandeko secho. Maria Tumba. Oyokio moko. Eza non comment. Commentaire ezate. O nga na kosa l'émission. Yango kaka muteli commentaire. Ou ok, à quoi s'incliner par ma merveille, ah, la TikTok et ça, ma merveille, ma Maria, ma cochon, ma salpate, mal saisonné, poisson non coué, sauce sautée aux tomates, ma souka, Vadesha avorobo. Menina Maria Tumba Vadesha avorobo. Vadesha avorobo. Menina Maria Tumba Vadesha avorobo. Vadesha avorobo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando, na barandonete. Mbote batoyo, balinga karando, na ba oyo. Balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Maria Tumba. Uyoki yomo kwa madoba la baron. Bato yokraza. Oba koka kote. Ata basali ndengi tu. Bakoka kayote. Sikoyo. Bazo senga la baron pardon. Ata kele bango yo. Hein? Soki bazo provoke la baronne Karine Mokonzi, o yomoko yebi, aza mama rezo sosyo, dapre o Maria Tumba. Eza ponani, yo zalaga mwana mayele. Eza ponani.
ezapona la baronne a écrasé yo na place na bango poyo moko ebi Mervin azamoto pamba teno na TikTok na rando oya chabat malalez numéro 1 eza Mervin oya chabino penza malalez ti lelo so batunio Maria Tumba nana chao malalez nana kutuba silisi malobate jamais okoloba jeni mako konzoni jamais okende mbala moko Mervin ata kubenga yo lokolo ngusu akopiango pa mama na bino Karine Mokonzi po yepe Mervin mama nezaka Karine Mokonzi me oyebi kaka ki ataka o makas ata likolo Scorpion yo mto chinde ki abengwango moyebi kaka ataka makas eloko abie Maria Tumba Mervin akoka yote paza konsia akoka yote siko Mervin kokalikile yo atala la barona ya na TikTok azala malalaise tiriloza malalaise les seules solutions Mervin na moni po ya koko akokate attaquer la baronne amekawa pa mekagane yo moko monaki tango la baronne na ningisaki likamoni na zwaki mais bon Sikonde alinga utilize la baronne. Watakeyo. Uyo kipe la baronne di kambalobia. Pona bino tu dongna yo. Soki la baronne alobi. E loko mwa mabe. Alobi yango pona yo. Pona Mervin. Don. Onungo lo banini Maria Tumba. La baronne a quoi une piège, t'es? A quoi une piège, t'es? Yaza, mère na yo, non? Maman, réseaux sociaux. Na lo banoga a clair, na go bombate, hein? Azo profite na ngope, hein? La baronne azo profite pour débarrasser na yo, hein? Donc, histoire ma poutiniste, et tigala le passé histoire. La baronne a l'obanoti, yazana la chine, yopozana oyayo. Mais si ko la baronne a na TikTok, nandimita ko l'obalisosu, yozana ba oyayo, yazana oyaye, nandimite. Ye batu tu oya TikTok ya ye disos. Ah, Maria Tumba. Maria Tumba. So na lobino po sale loko, nandimite o sala. So kipe na lobino sale loko te, nandimite pete o sale loko te. Teknik no ezagani. Teknik na yu na lingala yeba. Po la baronne alobi, oyo ki yomoko no, ba bonne wana bozana ngo ebang saka mutute. Wana c'est vrai, ana raison. Jenima sana 2 100 000 abonnés. Yo Maria Tumba komina 1 500 000 abonnés. Jenima lekiyo na 600 000. Ton a 700 000 abonnés. Mais yon m'a dit numéro 1. Bon, donc, et compte à rater. Bon, aux alagues numéro 1. Pour numéro 1, la minute sur TikTok, et Zakarine Mokot, la baronne.
fona corriger place wana. Yozane numéro 1 yabatwa kala. Metozo le bela présent. Otali na likamba sikse. La baronne a zo influencé makasia. Bongote. Si manango batope wa ye mosoba ba influencé. Makasi li suba vandi si masoloa na TikTok. Bazoa malembe malembe. Par exemple, Jerry Show, le Ketchou, wana na bato bala une équipe nationale. Toye na bato bazaga na chez Mokonzi. Mboka Revino, Tony Guérin. Choupé tapé, je crois. Ponga la monie mba di boso na TikTok. Donc, bato la baronne, bazé belé. Le quoi la baronne, leader si, azo contrôlant ou déjà. Comme tu n'as pas marié à tomba, yaza mama réseaux sociaux, c'est normal. A contrôler, réseau tout, ou yalingo contrôlé. Même si on a le bina, qu'est-ce qu'on a tweet, a contrôlé. Bokobosa na tweet, ya donala, bokomo rebelaga tweet, ya la baronne. Pour mona, bate belé, ba musicien, bokomo na tweet. Romona, ba politicien, bokomo na tweet. Eza bongo. Demwa na Marie Tumba, yotango bandagi TikTok. Ozalaki na combien de députés awa na TikTok balandagio ba politicien boni balagi ba musicien boni balagi balagi te Mexico talata on Karine Mokonzi koti na TikTok ba musicien boni ba koti na TikTok ba politicien boni ba komi na TikTok ba sala nzambe boni ba komi na TikTok omoni TikTok est bandi, c'est côté, na 2023. Et bandi est déjà calé. C'est 2019. TikTok est bandi est déjà moins calé. Yopé na TikTok, première, batwa di boso. Donc, pour comprendre mouke, leader chita mouzana la baronne, komitungi sate. Yozala kaka na place yo kozala na se wana. Bon, na yibi pete so yi place wana se, ya deuxième na zolo bela, to troisième. E kozala possible pona yuwa. Po la baron denga zana TikTok, selon Gaya, selon Yete. Do yo, do kwa tangi kombo na yo. Melvin, donc on a tangi kombo na ye. Po bango mba otanga kombo na yo. La baronne y pe a profite. Ozoka ni na zolo ba bien. Na zolo ba kaka teke. Bango tango mba otanga kombo na yo. Po bako tsona makamuna la baronne. Sima la baronne a siliki. Na lobi bongo te. Na lobi bango. Bazo kocha kombo na yo. Contre la baronne a séligué na été, m'a profité pour n'a qu'au débarrasser yo. C'est qu'au deuxième place, troisième, quatrième, même si la cinquantième place, n'a limité la baronne a olingo zalawana. Attaza mouté à malam. Ma place wana, a bombé dans le bateau. Mon général Mboka Revino, ba Tony Guérin, ba ligne d'autorité, ba Nadine Mukendi la plus intelligente, ba Xbox, ba Papa King na États-Unis, ba Mia Temo,
naba papa efemi abombele bonga place wana ndengo mbona ka penza okoti na bis yo zaka na kine atile lo zaka na kine era sekiga bukanga ka ba place na ndimite boko otika on fobo kanga ka ba place na bis Na mulongo kutuboka nga ba place. Mutake niksa fufa kangi place. Kuchima na fezaraga. Ok. Do la baron, sa kangi li bangu ba place. Ah, Maria Tumba. Jenima kokonzo nde bako otika ya. Po jenima, ya kokoma kote kare. Kalato omona bangu wa. Na gadi midi. Karina yambi jenima. Kolobateke o sise baluki nefte. Oeza sise baluki nefte. Eza kaka 3. Plus 3. Epesi 8. Bongote. Na yambi yo koloba. 3 plus 3. Egal 6. Mengana lobi teke. 3 plus 3. Nga lobi 3. Esangana 3 esali 8. Bongote. Zwa 3 moko balolango. Siko 3 muso tigango bongo. Tuti sango. Eko sala 8. Eloko nde la baron. Akoko sala yo. Garde midi. Jenima kokonzoni. Jenima kokonzoni pe. Kalate mikolo auti Belgique. C'est possible. Si bakuta ina la baron, na fungolo kaka. Jenima uti Belgique, tisi kwa za kutu na Belgique na kati. Je crois même a okota konsero ya le King Fally. Siko bule, bwe bakuta nitena la baron. Po la baron akuta na gana batu bile, na prive to monite. Ba prepare mwe loko. Yangwana Maria Tumba. D'après yo, au monde ene. Gala zolo bano etan ke, mwana changwe, na lingyo zala toujours leader na TikTok. Ata la barona botole o leader shi, gala lingyo yo zala leader. Yangona ilo ba bulo. Siko usani, ko itilize no singana rojita, la barona priyagana na mabele. Fosa la mwen loko. Obina, la baron pa binaka. Olamba, la baron pa lambaka. Ozale loko mswa sigate. Ata ya kala, obosa nangu kelege pa. Po na kala po zaki na biloko nwa. Ta mswa zana biloko mswa sale late. Yaka nangwa, o rekipere TikTok. La barona di mama rezo sosyo. Mako o chikilope TikTok. O komi no sou lider, ya komi dezyem. Bien sûr, ça passe. Mais, miracle, yaka miracle. Maria Tumba, beta mwelo. D'accord? Ok. Ante tumba na chango. Mette suna mbema, sura mboma, alubagi nini, champion, champion. Na changu, mayuma balagate. Ali, Maria Tumba, bete loko. Bete loko. Nzembo zoka, avorobo, elaksika koko. Nga ikoko nao. Soki yo poli, na TikTok, do tiki TikTok. Poso komi le centième ezakaka fo bandone TikTok no yangona zoemba mwana mwasi mwana ndumba yo Maria Tumba okotika koko robo okotika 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 koko robo omoni yo fo benga koko
j'ai la benga noko. Bon, c'est quoi yo koko Maria Tumba? Leader sina yo awa. Bimi sa biloko mosusu, to zongela biloko kala, luka o utilizate ya robeta. Ya robeta, ya robeta, ya robeta. Vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobo. Vadesha, vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobo. Vadesha, vadesha. Vadesha avorobo. Baseli na levi na nani? Na Mervin, moi no chinoise dans la boto la mbali wala. Baseli ka na ishi? Moi no avegle oyo. Aos wa courage en luba. Oh, Karine Mokonzi. Adrichou, tu ko se ksanga na na kanda, na na poso sikati. Moi non avec la zozo courage au loubé. Karim Okondi, ana TikTok, osé l'autre côté, oko s'incliner pas na biso na ba Mervin na ba Marie, yo. Avec les. Batona nyo nyo sotanga ba kombo kende sa ba nga na pesho ma lobalo ba ba imbécile. Lo ba Karine na bibi imbécile non na bino bato yo bino s'incliner na ba na TikTok. Pour ton information aveugle, c'est normal yo au monde raté. Soko ba ndeko monde ngwa mona challenge na kangi TikTok nga na Chantal Bula. Mais bino lo ba aveugle, ozo mona na ote. Chozo yo ka vozo ba teke ya voix na nga. Mukolo ko mona mi se ko fungwa ma yo. Pour comprendre que mouton n'a zolo bako s'incliner. Au contraire, bako mbwana na tengine na bako s'incliner. Yo ka singa na ko lenga mouton, so azana TikTok, azana ba, ba so kipe ba, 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 kombe da bouni. Ana ba. Vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobu. Vadesha, vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobu. Vadesha, vadesha, vadesha avorobu. Na mukolo misi kufungwa mo umona ke ero luba na zili logo tena kangi challenge. Ma fille c'est ça partout. Ma fille c'est Kéti na ba étranger, ba komi ko benga ba ma fille, c'est ça mon badja za mon boulou ma fille. C'est ça qu'on appelle influenceuse. C'est ça qu'on appelle youtubeuse na lobby li kambi kangi. Meneur d'équipe ya wana ma fille c'est Kotiti pa ba lele. Ba ma fille. Yo Ibrahim na ki avec le nom. À quoi s'incliner par ma Mervin? Ah, la TikTok est ma Mervin, ma Maria, ma cochon, ma salpate, mal saisonné, poisson non coué, sauce sautée aux tomates, ma souka, ma la souka. Vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobu. Vadesha, vadesha, vadesha avorobu. Meni na Maria Tumba vadesha avorobu. Vadesha, vadesha, vadesha avorobu. Bonjour fidèles internautes de www.elengakumba.tv.
Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengi, ya Komba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipekiama wana na voza isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss jipekiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu vas me belé na mon boss Jipekiama wana na kosa ni saute donc na koko le katisana na pesa mon boss Jipekiama boss de boss. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu vas m'embêter belé na mon boss Jipekiama wana na kosa ni saute donc na koko le katisana na pesa mon boss Jipekiama boss de boss.